il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Nakolandae, Kino nasuka, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Alloué à perpétuité, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, tokolandae. Kino nasuka, tokolandae. Kino nasuka, tokolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, tokolandae. Kino nasuka, tokolandae. Kino nasuka, tokolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, je les suivrai. Toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae. Kino nasuka, nakolandae. Kino nasuka, mon sauveur.
Sois loué à perpétuité. Il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Alloué à perpétuité. Il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Nagolandae, nagolandae. Kino nasuka, nagolandae, nagolandae. Kino nasuka, nagolandae, nagolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Togolandae, togolandae. Kino nasuka, togolandae, togolandae. Kino nasuka, togolandae, togolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Togolandae, togolandae. Kino nasuka, togolandae, togolandae. Kino nasuka, togolandae, togolandae. Kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Te pambolio, Seigneur notre Dieu, natongo allélo, kumama sanjulama, et Dieu qui vit au siècle des siècles, abato pambolio, natongo allélo, bien-aimé dans le Seigneur, c'est l'heure d'adorer notre Dieu, d'adorer celui qui vit au siècle des siècles, ces temps-là et là, alléluia. Alobi ete, et azali koze la biso, natongo, yango natongo, est-ce que vous allez wana, pour n'avoir quoi adorer, alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, élevons le nom de notre Dieu ce matin, c'est lui qui nous donne encore une fois de plus le souffle de vie, alléluia, souffle otozanango, yango de mutu esali ke yo telema, yango de mutu esali ete obondela, bien-aimé dans le Seigneur, ce que vous en a souffle ote, oko bondela, te, oko sala, et loko lisusuté, oko bengama, et bembe, alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, ce ne sont pas les morts qui peuvent adorer Dieu. Et Zalio nanga, et toi adorer, Tombola Kombolae, Natombola Lelo, le temps d'adorer de Dieu qui vit au siècle des siècles, le temps mystérieux, le temps, alléluia, le temps du mystère de Dieu, car il est écrit que ses bontés se renouvellent le matin, ses bontés ne se renouvellent pas à midi, ses bontés ne se renouvellent pas le soir, mais ses bontés se renouvellent le matin. Yango des alina secret, et alina mystère, oui aligwana, bien-aimé dans le Seigneur. Yango lamuka, bodelaka, tongo nyonso, okomona changement, et kokota katina bomona yo, kola late, yaya, kola late, telema, nalo sambo ya tongo, telema, ete nzambe azana posana yo, alléluia, ke nazomona ata mokote, alléluia, azomona ata mokote, azaliko invoquer kombo nanga, alléluia, ke nazali komona ata mokote, azaliko ya ko prier, mais biso tozali ko ya, pona ko implorer sa grâce, pona ko invoquer kombo na ye, tozo kumisa yo, natongo alléluia, alléluia, la vie siège au milieu de louanges de son peuple, tongo alléluia, est-ce qu'on ne peut pas ensemble adorer notre Dieu? Adorons-le ce matin, car il est là ce matin, tongo izali ke yende mutoyaka causer la mission, alléluia, namoye komi ke chercher l'éternel, mais le matin, izali été, les voici, il est là, bien-aimé dans le Seigneur, côté d'un mystère, ya tongo, bien-aimé dans le Seigneur, ce que Olingue a changé, le cours de l'histoire de ta vie, alléluia, yebako luka nzambe na tongo, luka nzambe na tongo, na pambolio nzambe nanga, nzambo zali kosalete nga nazal, kombo na yo kumama, alléluia, kombo na yo kumama, kombo na yo sanjolama, papa, merci pour la vie, oyo pesinga na tongo na lelo, pour la mise à jour, oyo sali na vie nanga, ete nazala na bongo na tongo na lelo, nazala compter parmi les vivants, alléluia, yangonde na tongo na lelo, bien-aimé dans le Seigneur, cause à la précédé, et prends ton temps,
pour adorer Dieu. Prends ton temps pour te prosterner devant. C'est Dieu qui vit au siècle des siècles. Tango eske ujaliwana, totombolaye na tongwalelo, topambolaye, akomisayo tata mabuta, akomisayo mama mabuta, apesayo kimia, et les mains dans le Seigneur, basuje yako kumisela nzambe, et les kebele, les anangwebele, alléluia, qui ne te craindrait, ô roi des nations, alléluia, c'est à toi Seigneur, que la crainte est due, car parmi les sages des nations, et dans tout le royaume, nul ne semblable à toi, nul ne semblable à toi, Seigneur. Alléluia, mon côté, Wazalo Kolayo, mon côté, Oyako Salalo Kolayo, mon côté, Oyako Biki Salo Kolayo, Azalite, Akozalate, Alléluia, on n'a pas mouru, on a tout Alléluia, Alléluia, tout a été créé par toi et pour toi. Oh, est-ce que vous allez en bien-aimé dans le Seigneur, tout tombe ensemble, oh, alléluia, n'est-ce pas toi notre Dieu qui est dans les cieux, n'est-ce pas toi notre Dieu qui domine sur tous les royaumes des nations, n'est-ce pas toi notre Dieu qui a entre tes mains la force et la puissance, n'est-ce pas toi notre Dieu en qui nul ne peut résister, qui peut te résister, alléluia, mon côté, alléluia, Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées, toute la terre est remplie de ta gloire. Alléluia, yango de journée nangai papa, et tout du samanan kembo na yo, alléluia, vie nanga, et ça la rempli na kembo na yo papa, na pamboli yo, zambe nanga, zango salinga ingolu, et te na bonde la yo, na tongo la lelo, et bele bazana ba koma na moment o, et bele bazana ba soin intensif, et bele bazana ba soin palliatif, azali causer la dernière souffle na bango ekata. Et Yahweh Zambelanga, et je te louerai tant que je vivrai, Seigneur. Alléluia, j'exalterai ton nom tant que j'existerai. Alléluia, Kombonayo, Komototombola, Kombona Yesu na Tongola Lelo, Nabomo Nabiso, Namitema Nabiso, Nabandaku Nabiso, élevons Jésus, élevons Jésus. Il est dit d'être élevé. Ce matin, il est dit d'être élevé. Alléluia. Amen. Dans le Seigneur, tout tombo la Yesu na journée na yo. Alléluia. Si a pessimé ce journée, n'est-il pas écrit que c'est la journée qu'il a faite. Alléluia. Qu'elle soit pour nous une journée d'allégresse, une journée de joie. Papa, na tombo de kombo la yo, na journée nanga, na vie nanga, na ndaku nanga, na bomo nanga, na ministère nanga, nous tombo la kombo la yo, du lever du soleil jusqu'à son couchant. Que le nom de l'Éternel soit élevé. Alléluia. Alléluia. Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Alléluia. Toi notre Dieu. Apato pambolu na ton alléluia. Kombo na yo. Kombo mususu ejalite. Oye pesabeli biso pete biso tobika na yango. Tombo la kombo na Yesu. Alléluia. C'est lui qui a créé des choses visibles et invisibles. Tout a été créé par toi et pour toi, Seigneur. Yamoto pambolu. Oh saliba maiminen, oh sali nyonso, oh biso tozali komona, na oyo tozali komona te papa, to pamboli yo, alléluia nzambe, oh salaba nyama, na zamba bambisi na mai, nyonso esalema epai na yo, et oh salanga epe mutu, alléluia, nous sommes tous l'ouvrage de tes mains, nous sommes tous ton peuple, alléluia, yango de toye kokumisa yo, na tongo alléluia, apana tombo li kombo na yo, kombo na yo remplir journée nanga, kombo na yo remplir ndaku nanga, foyer nanga, kombo na yo remplir bombo nanga, et remplir bana nanga, alléluia, kombo mususu ejalite, alléluia, soki okobika na kombo mususu te, soki na kombo na yete, alléluia, kombo na Yesu, le nom de Jésus, le nom qui est au-dessus de tout ce qui peut se nommer, na motozo tombo la kombo na Yesu, na ba problème, na ba difficulté na biso, na bandako na biso, na bisika nyonso, na mabota na biso tozo tombola kombo na Yesu, le nom de Jésus, le nom qui est au-dessus de tout nom. Alléluia, to pambolio, na tongola lelo, to kumisio papa. Alléluia, na prière ya tongola lelo. Alléluia papa, na ministère o na pambolio, na tomboli kombo na yo. Alléluia, na tomboli kombo na yo papa. Kombo na yo elongwa te na monoko nanga, kombo na yo ezala tango nyonso na monoko nanga na pelelaka yo,
babelela yo otinda liloba liloba ekangola bango liloba ebikisa bango yango tindela ngai mpe liloba na yo na ntongo na lelo na ntongo ya lelo papa tobeleli yo ntongo ya lelo ozali wana. Est-ce que tu es là mon frère? Est-ce que tu es là ma sœur? Pour que nous puissions adorer notre Dieu. Alléluia, ton pambolier, ton pambolier. Il est écrit que tout ce qui respire loue l'Éternel. Et notre Dieu siège au milieu de louanges de son peuple. Yaya Sokyoribi, quoi adorer Zambé. Oko mona bomo na yondenge eko changer parce que bomo et bilei nae yango ezali adoration ezali action de grâce. Sala yango na tongo, sala yango na pokwa, sala yango na moi. Hallelujah. Ola muki nzambe na ngai na commission. Otamboli nzambe na ngai. Hallelujah na commission. Hallelujah. Osali musala osilisi nzambe na ngai na commission. Nakende ki musala na zoi. Oboti o commission nzambe. Apa ebele bakende kobota. Yaya bakende kobota. Batikala kozonga te bakufa na kobota. Mais yo grosso obota. Malamoko malamiba commission nzambe. A sujet ya ko commission nzambe. Eza ebele tekolanga. To pamboli yo papa na tongo la lelo to kumisi monene na yo pete ujali nzambe abomo nanga. Alléluia, Jéhovah Jireh nanga, le Dieu qui pourvoit à mes besoins. Nzambe nanga na pamboli yo. Alléluia, Jéhovah Rapha nanga, nzambe ozali ko guérir ngai na ba maladie nyonso. Alléluia. Nzambe nanga ndeko nanga yo obengaka ye na kombo nini obengaka ye na kombo nini kumisa ya ata na likambo moko oasala na bomoi na yo. Bien-aimé dans le Seigneur yango tant que oza na bomo. Alléluia, tu ne peux pas perdre l'espoir. Yango de to kumisa ye même dans des circonstances difficiles. Alors attaque na ba pesi na yo attaque na se na maladie wana kumisa ye kaka yango de volonté na ye ezali ete to rendre grâce epai na ye koloba to reconnaître monene na ye. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur to pamboli yonkolo to élever monene na yo na tongo alelo. Alléluia, que ma journée soit remplie de ta gloire Seigneur, que ma vie soit remplie de ta gloire Seigneur. Alléluia, yango de to beleli na tongo alelo. Omimonisa, apa omimonisa, na bomo nanga, omimonisa, na foyer nanga, na couple nanga, omimonisa, na banzela nanga nyonso, omimonisa, ndeko, est-ce que koko bondela te na tongo alelo, kwa doreye, fukama esika ozali, babondela kaboye na tongo, ya kofukama, kovanda na mbetu te, telema, esika wana ozali aya, telema, kovanda te na bolembu, bundisa nzoto. Il est écrit que depuis Jean-Baptiste jusqu'en ces jours, le royaume de Dieu est forcé et ce sont les violents qui s'en emparent. Ce que lundi soto oyo yaya okosala te okomona monene na nzambe te volonté ya nzambe yango de to ekosala na tongo alelo papa tokumisi yo toeleve monene na yo pete ujali nzambe na culte ya tongo culte d'adoration nazozongela yo koyebisa ke culte ezali moment ya koadore nzambe ezali moment ya korendre honneur epai na nzambe yaya biso tokozanga te kosala yango yango nde makambo nzambe azali kozela ete biso tosala yango wana nyonso mpona lokumu na yo. Au nom de Jésus, amen, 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 bien-aimé. Avant tosilisa tokotanga nano maloba na nzambe. Shalom, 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 bien-aimé dans le Seigneur, shalom, na pesi bino mbote na kombo na Yesu na tongo ya lelo, tongo malamu, tolamuki na tongo ya lelo, pete yende mutu asouffle na bombo na biso pete tozala sus na pema, ebele bazali sus na pema te na tongo ya lelo, na yo na ngai nzambe ayokeli biso mawa, apesi biso souffle oyo afin que tozala compter parmi les vivants na tongo ya lelo. Yango soyons reconnaissants envers notre Dieu, soyons reconnaissants bien-aimés dans le Seigneur. To mérité na biso yango te mais ezali ngolu kouta epai na ye na tongo tongo le matin le moment favorable et à se présenter liboso na nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Yango tokoki kosilisa culte na biso ya adoration te
sans qu'il te oka, maloban ensemble, bien-aimé dans le Seigneur, c'est le matin que le Seigneur renouvelle ses bontés pour nous, bien-aimés dans le Seigneur. Yangode to profiter nango, ndenge azali koloba ete azali komona mokote, moko wana ezala yo, moko wana ezalanga. Yangode to ye na tongo lelo, ete to sanjola ye, ete ye na tongo lelo, ete to tombola. Kiti na ye abokozi, ensemble monet, ensemble na boma, yango bien-aimé dans le Seigneur. Na peti binombote, na kombo na Yesu, bandeko yanga, yango de nazali comme mabino, ete to kota na mystère oyo, mystère ya tongo, tongo elingi koloba. C'est lui qui vient vers nous. Et azali koya koluka biso, azali koya atelemi natonga lelo liboso na yo ndeko nanga, réaliser yango l'esprit na yo tongo moment ya kokende kofunda makambo, moment ya ko implorer la grâce de Dieu, moment ya ko invoquer Dieu, elingi koloba kobelela ye na secours, ya ba problème na biso, ya ba humiliation na biso, ya ba affliction na biso, ya ba difficulté na biso, moment ya ko s'agenouiller, moment ya ko se prosterner, moment ya ke otelemi otomboli maboko likolo, ozobelela ye ya kakolo. Au secours, bien-aimé, dans le Seigneur, Nangode, Ndenge Komami, Namukanda, et ya Psaume, chapitre 79, verset 9, et Komami était, secours-moi, Dieu de mon salut, pour la gloire de ton nom, délivre-moi, et pardonne tous mes péchés, à cause de ton nom. Kaka ponatila na kombo na ye, Yangode tuzali kosenga secours, natongo alelo, na micro ezali wabino, Motei Philippe, Yangode na yende kolanga, na kambayo, na prière oyo, ya secret ezali ete, tango bana nzambe basangani, c'est là où le Seigneur envoie sa bénédiction. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, il est agréable, il est doux des frères de demeurer ensemble. Dans Psaume 133, la verset Ezalimingite, verset 1, Tina Yatwa, Yango de Kolanga, Oya Liboson ensemble, Nesengo Tutanga Kimkolwana, na Psaume 100, était Bayaka Liboson ensemble, Nesengo, bien-aimé dans le Seigneur, Oya Liboson ensemble, et la détermination, il faut être déterminé. N'a pas émotion, n'a pas sentiment, bien aimé, n'a pas stress, et il y a que makambo ezali simbate, non, bien aimé, dans le Seigneur. Yangode, et toye pété, tobonde la tosi sa prière, n'a mis toyoka, parole de Dieu, et pété, il est écrit qu'au commencement était la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Linga liloban ensemble, lia liloban ensemble, méditer liloban ensemble, bien aimé dans le Seigneur. Yangode, soki okoli, zambamoni qui osu maturité, Yangode, okoye bako hérité, bénédiction na yo, la bénédiction est la bien-aimée dans le Seigneur. La règle générale dit que il nous a déjà bénis de toutes sortes de bénédictions. Bien-aimé, il y a des kolobelango mikolo, et là lokola moto botami na famille ba multimillionnaire, et tango zo botamana, oza déjà multimillionnaire, mais prête au kota nabo zuwana, yango il faut kola, il faut lia omela miliki, yango il faut olia baboko la yo, titango kokokisa majorité na yo, yango ndi okoyeba kokota en possession ya bozu na yo, okoyeba ko hérité yango sokite moto susu mutu akobanda ko diriger yo lokola tuteur. Encore une fois, bien-aimé dans le Seigneur, shalom, shalom, tozo tanga maloba na nzambe na tongo alelo, ete ezali maloba na bombo, yango nde esengeli olinga iloba na nzambe, tozo tanga maloba na nzambe, na mukanda ya Psaume 35 verset 1. Psaume 35 verset 1, et le biboye, est-ce que vous avez la Bible à yo? Vous constatez que peut-être ezali na tongo, ozanga Bible, kozanga Bible ete de konanga, et ce qu'elle était moutunyoso, azala la Bible yanaye, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Bande konangaï, Bible et le biboye, éternel, défends-moi contre mes adversaires,
combat ceux qui me combattent. Et awa, ezali na tongo oyo, tozali koya na prière, ya invocation, yangonde, nazo laksabino, ete prière oyo, ezali très efficace, ezali très important, yangoyo, ezalaki méthode oyo, David abazaki kosalela, eli koloba, ko recourir non zombe, ne ko kontete, naba effort na yo, ko kontete, naba prière na yo, compter dans Zambé, yangonde, les prières, nazali kolaksabino, natonga lelo, ete yakobele l'ensemble, yakotale l'ensemble, yakobele l'ensemble, ete à intervenir, naba combat autre sanango, tina po ayelaki, namokile o yangwana, ezalaki ketan moto asumukaki, ete relation, ezalaki susute, nan Zambé, mais attaque soki obeleliye akoyate ponani pete motu tango apeshaki ete connexion ezalaki susute communion ensemble ezalaki susute yango yaya e banga masumo e tangola na via ya sanctification ete omona ensemble asalaka na bombo na yo awa David tango azalaki na bayini ba oyo bazalaki ko combattre ye azalaki na bayini ebele yaya yango de soki omoni ete oza na bayini ebele bato bazali koyina yo ye moko alobake ils m'ont haï sans cause yo mpe bakoyina yo sans cause soki omoni bayini bakomi ebele ebake non oza ya nzambe mpenza yango David ye azalaki na ba adversaire ebele mais pourquoi pas pendant ni écoute Bible bengi bango ba adversaire ce sont nos ennemis tozana ba ennemis baza ebele ekolanga yango de komona te makambo ekoyela yo mikolo makambo ekoyela yo mikolo ekoya comme si c'était anormal ezali bongo pete bayini na biso bazali ebele yango lokola bazali ebele siko biso tobundaka na nzoto te na makila te tobundaka na molimo yango de kota na esprit kota na molimo pete obundisa bango e mawa ezala te lata kanda esantu tobundisa bayini bakoko ya na banzele ebele yaya nano moni te lokola ke oza ya nzambe nano moni te okomona ndenge obitumba ndenge ekoya mende garde la foi, bien-aimé dans le Seigneur, le secret, bouclier à foi, et foi sur le plan spirituel, yangona kozonge lango, mbale bele, foi, mais yango de battre la condima, zala motu ya condima, foi de sur le plan spirituel, et la bouclier, yango de temps batak ya maladie, ezali koya, ezali yepo ete attaquer ban, ezali yepo ete attaquer yo, bouclier wana, et qu'on protège yango de na prière na yo kozanga te ko bondela kosenga protection ya nzambe kosenga sécurité ya nzambe yango de ezali prière o esengeli ete osenga sur le plan spirituel nzambe ya fonctionnaka bongo soki osengi yango te okozala nango te mais soki osengi yango de asalaka ndenge wana bouclier ya foi yango de bondela ete Seigneur, bouclier na yo, et protéger bana nangai. Bien-aimé dans le Seigneur, awa David, azalaki combattu, azalaki nabenemi ebele, azake pana Seigneur, le but éternel, défends-moi contre mes adversaires, combat ceux qui me combattent. Yango de prière ya tongo tozali koya, na biso moko na guerre, na tozo senga pe intervention ya nzambe, ezali lokola une nation qui est attaquée, ake kosenga renfort na nation mususu yaya yango de ne paniquez pas na ba situation nyonso obokomona lata foi ndeko nanga lata kondima yo moko bondela yo moko repousser batake nyonso nazali ko repousser batake nyonso ba prière tango ezali ke ba prière elemba yango de diable azali ko sakana na biso bondela tango nyonso ete na yo ozobondela na kosenga intervention ya nzambe yango de David azaki courage abengama l'homme selon mon cœur par le Seigneur. Pourquoi n'a pas prière netiaboy. Donc eli koloba vous allez reconnaître l'autorité ya nzambe yango yo moko ozo boaka moto ndenge tozo salwana ezali mabete mais en même temps aussi oye
Seigneur, au secours. Mbokananga, ezali attaqué. Seigneur, bino États-Unis, Yakobo Sunganga, batindi ba soldat d'élite des États-Unis, et baya kobunda côté na yo, yango de biso peto senga, ba soldat d'élite ya lola, baya kobunda, na esika na biso, ba combattre bango, bazali ebele. Éternel, défends-moi, yango de Kosenga protection yangwana que Seigneur au défendre nga, au défendre banananga, au défendre finance nanga, au défendre musala nanga, au défendre les familles nanga. Yangonde esengeli biso nde totombo la kamingongo. Yangonde tango tozali koya na tongo ezali pressé. Tobelela nzambe asala. Combat ceux qui me combattent. Alléluia. Le combat est réel, le combat spirituel. Bible le dit que nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les esprits bien-aimés dans le Seigneur. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Bien-aimés, contre les sorcières, contre les patriamités, bien-aimé, le combat est bien réel. Kozwango à la légèreté et le fait que Ozali combattant, Ozali Okangamana Nzambe, yango des colères ya Munguna, yango des combattants contre la colère de l'ennemi. Baza ebele, bien-aimé, dans le Seigneur, yango des domination, autorité, principauté, esprit méchant dans les lieux célestes. Bango baza méchant, mais biso ponani toza méchanté. Zala méchant na bango et que ozo bondela namawate de konanga. Yango de exhortation. On a dit dans tonga lelo. Comment on a dit que Ezali ponani ngana zo sambela makamba go Ezali ko ilanga yaya Ezali normal yango de kotande zala mutu akondima bundisa yango etelebela yango yo malade o bima katina mwana yo malade o bima katina nga yo misala au nom de Jésus mais n'anyonso avec le nom de Jésus. Baza ibele bien-aimé dans le Seigneur na eko exalté mutumoko et otelema tu en as ce pouvoir là et à l'obi na Luc 10:19 que je vous ai donné le pouvoir. Yango tambola likolo nango sala pe ba geste, les gestes comptent sur le plan spirituel. Baza ibele alobi que boko tambola likolo ba nyoka ba scorpion sur toute la puissance de ténèbres. Puissance wana ezane ba malade wana puissance wana ezane ba problème wana ozana ngo ozo tambola ozo nyatake nani ati malade o nani ati malade bima au nom de Jésus, au nom de Jésus, libère na lingi na former ba disciple na lingi na former ba o ba lemba kate ba to ok ba zali ko paniquer devant le problème et vous allez pas courageux, le pouvoir là tu y en as. Ezalité, à l'obité que je vous donne ou bien je vous donnerai, à l'obité que je vous ai donné. Et dit qu'on va avant comme un chrétien, assez large, assez atika qui déjà pouvoir wana que jour où comme un chrétien, aussi yango de bozomo na que to komi ko tenir tête na bandoki, to teleme la bango, to bundisa bango. Ko bangate, ko paniquete, tout ceci ça, na kaka na psaume awa, psaume 3 verset 1. Verset 2 plutôt, Psaume 3. Est-ce que vous avez la Bible à nayo? Tanga ka Bible à dékonanga, ezali très important. Yoka ye mutu oyo selon le cœur de Dieu, yoka ye salo David. Alors dit, ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux. Donc il dit koloba akeko funda ba ennemi na ye et pas dans tongo alelo moko na tribunal nzam Zambe tala bitumba oyo bazo bundisa bana langa et le Seigneur moko to telemi na tribunal ya Zambe alors que mes ennemis sont nombreux baza ebele et ba ils nous ont haïs sans cause to bikutu bango te to la contre bango te mais ils nous haïssent. Quelle multitude s'élève contre moi? Vous avez une multitude wana et il milliers de milliers dans le lieu céleste et bandoki et paille ba démon otokuta na bamboka o ya balabala wana o baza na misala tozokende na banzela na immeuble na bino na ndako wana okota tala bezeli na biso
baza ebele na libala oyo okenda kokota na famille ya bantoro wana ndeko na nga na bantoro ya famille na basala ba association baza ebele kosakana te na vie chrétienne bazotika bato oyo ke bayebi nzambe te po te bayebi ke baza deja na cause na bango bakokofina bango ntango balingi me bamoni ke biso toéchappe bango yango de kanda ya munguna yango wana ke tozalaka susu na contrôle na bango te yango de aza na kanda na makasi aza na kanda na ngai makasi yango de kozwa makambo ya nzambe à la légère te bakoya bafini yo butu moko bakoya bafineli yo mwana akufi non bien aimé dans le Seigneur wana nde tokondima yango ata moke te yango de naza na posa na forme bakomando naza na posa na forme combattant, guerrier, que moni malade bongo, moni une anomalie, moni une négativité, kondima yangote, kondima te situation wana monguna a imposé yo, yango quelle multitude, Seigneur défends-moi contre mes ennemis, combat ceux qui me combattent au nom puissant de Jésus, Seigneur notre Dieu. Nous te sommes infiniment reconnaissants pour la parole de ce matin. Que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Et baza nombreux, mais toi tu es plus fort que. Alléluia, bélis l'ensemble. Natongo, alléluia. Tozo bélis la yo, papa. Alléluia, agis Seigneur. Interviens Seigneur. Tao bélis la yo. Oyo ke la bango. Otinda iloba. Iloba. Etango la bango. Iloba na yo Seigneur. Tindelanga iloba na tonga lelo. Ekangulanga. Ekangula banananga. Yesu nanga. Alléluia, décolanga, kobangate, il est là, il est avec nous ce matin. Et moutunion soto, viva dossier nabiso, na tribunal ensemble, Père de gloire, toye na tribunal na yo. Alléluia, ensemble, éternel, que nos ennemis sont nombreux. Seigneur, yonde kota makambo, yaya soki obele liete, akoyate, ba policier soki obele li bangote, bakoyate. Alléluia, que nos ennemis sont nombreux, Seigneur. Quelle multitude s'élève contre nous. Baza ebele papa, baza ebele, bazali kobundi sanga, butu mo, na ebi kutuata bangote. Alléluia, zambe tata. Et défends-moi, Seigneur, contre mes ennemis. Combat le Seigneur. Alléluia, Père de gloire. Saisis, Seigneur, le grand et le petit bouclier. Élève-toi, Seigneur, pour me secourir. Lève-toi pour secourir mes enfants. Alléluia. Lève-toi pour secourir mon mari. Lève-toi pour secourir ma femme. Alléluia. Décobo de la bongo. Natongo, alléluia. Lève-toi pour secourir. Alléluia. Ma famille. Protège-nous. Alléluia. Défends-nous, Seigneur. Combat le endo qui mon côté la famille nanga ennemi nanga mon côté azala na kimia kakela yo panza bango. Alléluia, puissance na yo colère na yo papa ekwe na kanya bayini nanga nzambe tata. Alléluia, nzambe nanguya. Alléluia. Et retour à l'expéditeur malade wana ezonge la bango nom de Jésus tosito lati kombo ya Yesu na tongo. Alléluia. Alléluia. Malade wana ezonge la bango oyo so babongisi contre le bomo nanga ezonge la bango. Et n'est-il pas écrit que toute arme forgée contre vous sera sans effet? Arme nyonso ya muyini mabongisi nyonso ya muyini sans effet au nom de Jésus. Au nom de Jésus tozana tongo. Tango toye alobi ke na zomo na tamu tumoko te aya ko invoquer kombo nanga. Et bien aimé, Ésaïe chapitre 64 verset 6 elingi koloba ke toya kozwa kombo na ye to bada ko panza misala nyonso ya monde ya ténèbres. Seigneur, étends ta main. Alléluia, écrase tous mes ennemis. Alléluia, détruis-le au nom puissant de Jésus. Ils me combattent jour et nuit. Seigneur, combat-le aussi jour et nuit. Et sans relâche, ndoki mon côté, démon mon côté, esprit mon côté, wazali ko bundi sabomo nanga azana kimia. Et butumo, alléluia papa, na pelisi moto, et banda ko ziki sa misala la bango nyonso. Au nom suprême de Jésus, au nom suprême de Jésus, il y a prière, il y a invocation, il y a Seigneur, défends-moi, alléluia, protège-moi,
protège mes enfants contre toutes les attaques de l'ennemi, contre toutes les maladies, contre tous les traits enflammés de l'ennemi. Défends-moi, Seigneur. Alléluia. Hey, Seigneur, j'élève à toi mon âme. Nako kende nanani soki na yote, papa. Alléluia. Nabelelio na tonga lelo. Papa, protège, érige un mur d'or, infranchissable. Oyo munguna koki ko atteindre bana nangaite. Oyo munguna ko atteindre ngaite, papa. Alléluia, telema, Seigneur. Et telema, papa. Na tonga lelo. Kota bitumbalanga. Bundelanga. Longisanga. Yanolanga. Alléluia, zombe tata. Alléluia. Alléluia, tobelelie na tonga lelo. Alléluia, tobelelio. Zambe nanguya. Alléluia. Papa bongisa makambo nanga nzambe tata et mimonisa katna bomo nanga pesa nga solution ya ba problème nanga. Libère-moi, Seigneur, délivre-moi au nom puissant de Jésus. Yango de tongo nyonso to bana ko bondela boye yaka na mystère ya tongo et to belela kaye tango nyonso. Père de gloire, au nom de Munguna Salina Boutou Alelo, Bandoto Nyosomabe, Banda ko annulé Yango, Nakombo na Yesu, annulé Bandoto Nyoso, au nom puissant de Jésus, au nom de Munguna Sali, Naboutou Alelo, Alléluia, tu annulé, annule bien-aimé dans le Seigneur, tu allons effacer Yango, Namakila na Yesu, par programme na Union soit sali Yamukolo Alelo, Alléluia, tout détruit Yango, aussitôt la puissance na Seigneur, tala, au nom complot, au munguna sali, contre Bomona, Nanga, contre Banananga, Amukolo, Alelo, et Koya, la Kumbona, Yaya, Okomona, Mana, la Mukibie, et Nam, Kakana Mol, Abaniko Bela, Yaya, et Zali, la stratégie à Diable, mais ceux qui te bongissent bien na Tongo, Yaya, et Zali sur le plan spirituel, Okomona, Okomona, était Lobo, qu'on ensemble, et Panzagnoso, Seigneur, n'est-il pas écrit que la main de l'Éternel est élevée, et que sa droite manifeste sa puissance. Seigneur, manifeste ta puissance ce matin. Alléluia. Papa, détruit tous les complots de l'ennemi. Alléluia. Janda na bango, lobo konayo et pazango. Alléluia. Bana na tambula na kimia, ngai na tambula na kimia et protection na yo, papa. Alléluia. N'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite, que ce soit pour nous une journée de protection, une journée d'allégresse, une journée de joie, une journée de paix, une journée de solution à nos problèmes. Yaya, papa, mukanu ya kanza eko kisamate, ukolo oya lelo, kaka mukanu na yo, Seigneur, eko kisama. Et dans la journée ya lumière, journée ya ténèbres, alléluia, journée ya méditation, et dans la journée ya méditation, journée ya louange, alléluia, journée, alléluia, ya prière, alléluia, journée ya adoration, na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Père de gloire, ton pambolio. Merci Seigneur pour la grâce accordée du saut. Natongo alléluia. Et tu as présenté le Bolsonaro. Que toute la gloire te revienne. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Que le Seigneur de Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Seigneur de Tout-Puissant, alléluia, fasse lui sa face sur vous. Et qu'il vous accorde la grâce en abondance. Alléluia. Que le Seigneur tourne les regards vers vous. Et qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin, et pour la vie, et pour la piété, au nom de Jésus. Que les yeux de l'Éternel qui parcourt toute la terre délocalise ce matin. Et le beau qu'on a zambé protégé, yo. Et de konanga yeba ete bitumba e bakisami e ozaya nzambe okangama na nzambe boy yo kanisa ke oza na kimia diabla ko bundisa yo ko banga te na zolo bana mutungoko ko panikete ko banga te zala mutu ya foi e kande santo e latayo na tombo alelo otambula na méchant spirituel. Alléluia. Negi mawate na monde éternel. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Gloire soit rendue à notre Dieu. Que toute la gloire lui revienne. Natungu yalelo. Lobo kwansambe. Eza yalikola moko na moko. Yaya tambula na kimia. Ete. Yeba ete. Tozana nan ya guerre. Diabla kotika. Biso na kimia. Atamukete. Meko panikete. Foi ya mwene mutu esukisaka ye maele. Foi de mutu esukisaka diable maele. Que a quand même un zombe ndengeni na ko kwesa ndengeni non foi dans la foi ya mwene mutu e fond la makambe belé yango ne bien aimé dans le Seigneur tongo nyonso yaka ete oyoka mbalo bana nzambe du lundi au vendredi
nangonga ya 6 heures yaka oyoka maloba na nzambe ndeko ngai kovanda te yaka ete tobelela nzambe toluka nzambe totombolaka maboko na biso likolo ntongo nyonso du lundi au vendredi à 6 heures du matin yaka ete toluka nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Mais il y a samedi na dimanche wana nde tozali nangonga ya 5h30 à 6h yaka ete toluka nzambe ensemble. Mais samedi ya suka ya mwa wana nde tozali na veille na biso o twentitila 1 heure avec le Seigneur yakaka ete to passer 1 heure avec le Seigneur Rezobanda nangonga ya 5 heures tous les derniers samedis du mois. Bien aimé dans le Seigneur Yakapé pour Kognonso, na prière agressive du soir avant de se coucher en paix. Tangoana, Otobada Kolala, Lokola Bayamike, Tangoana, c'est l'équipe, mais ce que tu commis tant ya Yesu Masia, tu peux saka moto na Pokognonso, Nangonga 21h, heure ya Bruxelles, heure ya Paris, Yaka ete to bondela, Dekonanga, Meyam Kolamisato, les alliés particulièrement pour na bana na biso to éviter batu mingi baya mukolo misatu to ya ko bondela pona bana mingi bazali ya kobeba mais tozomona ete ba famille misusu Nzambe abadi ko bongisa bana bien-aimé dans le Seigneur bakelasi ba sport ma misala nyonso ebonga yango nde to ya ko bondela pona avenir meilleur ya bana tous les dimanches nangonga 17h heure ya Paris heure ya Bruxelles tozana na émission ya parole de vie yaka oyoka parole epesa yo vie yaka oyoka liloba na nzambe yango tango ozali koyoka liloba na nzambe kokola nzambe akoconfie yo des grandes choses. Bien-aimé dans le Seigneur kozanga te mais nazomona yo nano bandi koya te yaka dimanche nyonso ezali moment moko oke tozaka tellement libre nangonga 17h oyoka parole de vie. Bien-aimé dans le Seigneur Nase awa na description okokuta ba coordonnées na biso ceux qui osana posa ya contact ya assistance spirituelle toko assister yo na prière ndeko nanga okuta PayPal ezali wana compte ya PayPal ezali compte bancaire ezali pona soutien na yo ndeko nanga yango nde soutenir mosala financièrement tozana posa makambo ebele yango de Nzambe akosunga yo ndeko nanga bien-aimé soki nano osabonate s'abonner na yo pona ko soutenir musala oyo bo partager ndeko nanga bo like bo sala ba commentaire bo tala clochette wana ezali wana o cliquer nango peut-être tango nyonso tozala en ligne et ko banda ko indiquer yo que il y a quelque chose de nouveau ndeko nanga tango tokomi wana bien-aimé tokomi na suka pona tongo alelo yango kozanga te tongo nyonso yaka afin que toluka nzambe elongo tokutani susu mukolo alobi dans une autre prière ya mystère ya tongo yaka kozanga te au nom de Jésus. Bonne journée à tous na kombo na Yesu. Amen.